Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Héritier mpena kovanda mpenza Goga la pulga, moto na tembe, l'homme chanteur, le chanteur qui chante plus mieux que tous les chanteurs du Congo. Yaya, keba na moto ayemba sans autotune, hein? Tout le monde dit, dès ton arrivée en Europe, bato tu baolobaki yo oenlevaki ngai, otie ngai na cage, ofibisi ngai sexe ya mbwa, ofilme nga nde naza boye. Nakoloba lisusu te. Yango moni nazoloba bien ya album na, alors que c'est faux et archi faux. Soki fan asali yo likambo, ça n'a rien à voir avec l'artiste. Koya otanga koma Wata te. Bakanga yo na Paris, bafibisa yo eloko ya mbwa. Eya lokuta te, eza ya solo, eya ya solo. Basala yango, ngamu balinga basali mabe koleka ngamu. Nakenda na nganda Cuculambo, Cuculambo témoin na nga, Pierrot Leblanc, bacombattant bakotelanga Pierrot Leblanc, moto asalelanga intervention. Héritier Watanabe, je pense que ngai na yo toka na problème moko particulier te, bato tu bayebi. Si tu touches Goga, je touche votre leader. Ayeba nde eswaka, naoloba yango bouche ouverte. Ya kuna eza te balo na loketo toningisa na mbetu te. Kuna ezali mpasi ya bolingo, esilaka kaka na bolingo te. Nga abwaki bwakela te, naoloba kaka ndenge ezalaka. Nga te ezembe kuna mpe balobeli kaka bolingo, balobi mpasi ya bolingo esilaka na bolingo. Toza na besoin ya banzembo ya insanité te, on a besoin d'éduquer. Nabengi banzembo ya Fally eza insanité te. Nga azoloba, nazo répondre Alexis Wechi. Alexis Wechi so aza na posa leader afingama, ofingama bien ya propre mpena na oniata pro. Oza eloko oloba te, ozaka toujours bouche bée. Nga so so acontinue na oniata ya grave. Ayi Wata ya mokie alobaki yango. Abai Wata ya mokie, Wata ya mokie, Wata nabika mi ange mi démon combattre Formule 7 ntina suka. Album oyo ebundi na Formule 7 eza kaka mi ange mi démon. 2 ans ekosila te. Nini tozosala promotion bible e nini, mi ange mpe ezaka wana bagombe na gombe, oui oui, mi ange eningana te. Mi ange mi démon ebundi 2 ans, ebeta na bafe ya GTR, motu nyonso ebi nzemba mi ange mi démon. Alexis mpe akovanda mpe alobi mpe nalobi na makambo ya poto mpe alobi ye na poto atambola, totanga ata mombaya. Fally aza Nzambe epa na nga te. Fally c'est un musicien. Baloba te keno likolo Fally, likolo Fally eza kaka Nzambe. Na sa Fally, bamusicien baza ebele, bayemba bien. Goga mélancolique, abeti fo abeti fo abeti fo. Debora osimbi koto oyo na bapoint faible. Na bapoint faible. Debora sisinga bashida. Ye mokolo. Soki bwana bavideo wana, moi-même je vous donne la permission ya obimisa, ya kopublier yango. Et puis nalobi yango awa, na koporter plainte te, na kosala eloko te. Bobimisa bavideo wana na place boluka kosalir nga. Wanganake bafibisa o pipi ya mbwa te, oyo bambwa ya minene wana baza barace te, oyo babenga bango barace oyo esangana wana. Bakanga ye, basala yango. Asabeyanga. Asabeyanga ko na mbwako ya ofukama na nko, basala ye mama na kanai. Est ce que Héritier azalaka ntango biso ozali na Paris? Héritier azala na Paris te. Bafan nayesi oyo nalobaki yango awa, baspiritas na bagaulois baa baya mibali ya makasi ya yo okoka te. Asala biso boye, asenga pardon, abi nasala likambo moko esali inane yango, baza koen vouloir nga. Naye kosenga bino soki eswaka makasi, image eza. Ah oui. Moto lokola Jael Show, Héritier mpe na fani so na répétition, aloba no mpe amona mwasi asalaka kindumba ya modele oyo te, eza mabe. Mobali apesi yo conseil. Nga nazala na ma campagne, balali ye na wese ya Héritier. Héritier ayoka mama na soni na niveau mpe na fani aloba te mwana mwasi azalaka na kindumba boye te. Jael te, soni oyokisinga ninginingi. Tokoya nde awa, tokosambela ngo kaka liboso ya kamera. Nga abangaka te, naloba ave natikala ofinga Fally te, mais alali problème eza te. Asali world na asali plein na Braza, wapi image? Leader wana mokie wana, eh, akotaka na nini? Leader wana mokie wana aza premier leader akabela badanseuse bavoiture. Goga premier leader akenda kobeta sala monene, asinya bacombattants. Goga. Oyo batumba ba nini, batumba ba voiture en plein Paris. Ebanda pa avant Fally abeta Bercy. Boyeba yango, ebanda Goka moto abanda yango. Premier leader, album na ye ya liboso amema ba musiciens na poto, Wata. Wana amema ba musiciens na poto na album ya Trois Chemins. Bana kin, bana mokili mobimba, yo moto olukaka place ya kopema mpo ozwa repos na yo kitoko, tala place ya kopema yango oyo! Chez Vicky Lodge appartement. Awa okoya kaka na bilamba na yo ndenge kaka ozalaka, nionso okokuta yango awa. Bazali na ba appartement oyo ezali na 3 chambres, salon, cuisine, douche ya kitoko, mpe bazali na ba appartement mosusu ya 2 chambres, salon, cuisine, service ekuba. Awa soki okoti chez Vicky Lodge appartement okokuta ba mbetu ya kitoko nyekese nyekese, tala kaka ndenge ezali na ba design na ya deux fois te. Ebongo kote ya ba salon VIP eye biso e pe salle à manger ba split ya mobimba, c'est-à-dire que awa penza ovandi lokola na pole nord po malili ya kosakana te. Kote ya mayi lala pongi ya ba bebe po mayi awa ekendaka te. Ebongo kote ya courant zala penza na pongi, bazali na mobange na groupe electrogène oyo soki kaka courant ekeyi pan courant eye pum mbala moko groupe epeli, oza mobimba oko sentir yango kutu te, okanisi esuki bongo tin tin tin. Awa chez Vicky Lodge appartement bazali pe lisusu na boîte de nuit ya kitoko, adresse ezwami na avenue Lifuta numero 4 quartier Lagos arret mosquee reference plaza na commune ya Nsele, to pe okoki kobenga bango na ba numero ya telephone oyo. Awa chez Vicky Lodge appartement nyo. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekecho, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonnés tout bolingaka émission na biso ba vérité awa na kati ya Congo Liziba TV. Merci na ba partenaires lokola FBT misala nde ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo, nabosani te encore et encore le boss Simo Ikamba futur sénateur oyo wana yaya papa na biso peza petit beton. Ah te batika yo Simo Ikamba. Napesi susu mbote baye bonso bolingaka Kevin Panda Leketchou nga pe nalingaka bino. Bo continuer toujours kotala chaîne na biso ya Gisèle Tassi mama Versace motema Prince Giclowina. Bato batungisi ngai akenda wapi azoyokana te azomonana te ba bio asili oyo akota ndako boye boye je sais pas. Lelo aza un peu triste po ayebisi nga eloko moko ayebisi nga lelo e deranger nga makasi eh, likambo ya bague na ye ebungi mais on va gérer trop sur yango kaka awa na kati ya émission awa. Là je salue, elle est là avec nous Manike de John. Bonjour Manike. Bonjour Leketchou, bonjour ba abonnes nionso ya Congo Lisiba TV. Avant de commencer naosenga Nzambe merci parce que na avril tozalaka na prière ya nzela nkongo pona kosenga bolimbisi pona mboka. Yango o remarquer nalati biloko ya matoyi te. Ah oui oui. Soki nabimi po nasala emission parce que namoni vraiment ça n'est de trop. Tango nautaki poto nayaki nabandi kosala promotion chemin de la gloire. Sans mbongo sans nini mais après sortie médiatique ya artiste mais naye omona ba manquement ba respect ebandi. Hein namoni ba choses ba choses bato baa na succès te bato mosusu ba so omoni mwana mobali akoma ofanda mopanzi c'est que eh, atoboki donc visa wana etoboli mpe bato ebele so boa na besoin mpenza nasi nabaki oyo akosimba wata na oya so boa na besoin towuti place oyo ke bato nyonso ozala reconnaissant reconnaissant na ozala reconnaissant na nzambe oyo apesaka nga mpe pema bonbonne te apesaka nga pema ya ofele na ozala na gratitude na mutu parce que lobi opesa nga lobi oboto na ozala na somo ya biloko ya mokili te po bato babenga nga liboma bato babenga nga drogue mais nasala makambo bango bakoka kosala te parce que j'avais j'ai un Dieu alors nakotaka YouTube te loo te mais na sentir ba biloko moko booloba avant de parler de quelqu'un kolongola poti na liso ya moninga tano liso eza na combien de poti bo parler ba oeuvre bokoka ko parler trop arena te bo parler ba oeuvre artiste aosala au lieu de denigrer un album qui est bien chanté yoka rocombox hmm? Ya le boss Yannick Yannick Kinia yoka nzembo ya président Chimanga soki nani le baron. Tala, oyebi nzembo ezalaka melodie, qu'est-ce que vous chantez? Yo moni na nzembo wana ba baloli loketo. Ba yembi ba caleçon. Na mabele. Nayese bino chemin de la gloire, c'est un album éducatif. Papa otyango na mwana na ndako aoyoka soni te na ye. Nga yeyo moto na succès. Bino nde bosili. Bo parler na makambo eleki na Brazza boko kolobela yango te po ani? Kaka o boye boye. Artiste tango aosala oeuvre tondima mais tango adindi tshubu tolela to seke pe na tshubu. Eya bongo balula ekendaka bongo. Balula. Eh, balula ekendaka bongo. Nazalaka na respect na ba musiciens parce que nabota mwana musicien, nabota pe na musicien. Mais quand vous tango botinda ba mbwa, boyeba ke lion azali na olia ba mbwa wana tout. Eh, chemin de la gloire. Eh, nzela ya ngolu. Nzela, bo excusez nga, nzela ya ngolu. Na profiter pona pesa Goreti Lukuezo mami de moi ba mbote. Namoni chose moko boye oyo bakangaka na ba spiritas na nini. So soki ba fan basanga ba fan babambanga mabanga na kweya na moto. Soki fan asali yo likambo ça n'a rien à voir avec l'artiste. Kwa otanga koma wata te. Bakanga yo na Paris, bafibisa yo eloko ya mbwa. Eya lokuta te, eza ya solo. Eya ya solo, basala yango. Ngamu balinga basali mabe koleka ngamu na kenda na nganda chuchulambo chuchulambo témoin na nga. Pierrot Leblanc ba combattant ba kotela nga Pierrot Leblanc moto asalela nga intervention. Baba ti ba obome nga botya na se. Oyo bosali ye deja ekoki bafibisa eloko ya mbwa ba fan moto basala yango qu'est-ce que héritier avoir dedans? Héritier pena kovanda penza goga la pulga moto na tembe l'homme chanteur le, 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 le chanteur qui chante plus mieux que tous les chanteurs du Congo. Yaya keba na moto ayemba sans autotune hein. Banga ye makasi hein. Voilà, Manike tokoya wana tokokota wana. Là je vois bato ebele bakotela biso Lionel Ekambi aussi Gloire Manabo. So bwana posa manquement ezala tokotya manquement na mesa bokoka te. Bokima mbangu na parquet nga na Sarah Tola te. Oko tia bo stay leketchou. Lelo pa na ye faut na ba question mukie. Yo wangana ke ba wanga wangana ke ba fibisa o pipi ya mbwa te. Oyo ba bu ba mbwa minene wana baza ba race ba te. Oyo ba ba benga ba race oyo esangana wana. Bakanga ye basala yango. Asabe yanga. Basabe yanga kona mbwa ko. Ya ofukama na nko basala ye mama na kanai. Est-ce que Héritier azalaka? Tant biso ozali na Paris, Héritier azala na Paris te. Ba fan ba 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 spirit na esi yo na nalobaki yango awa. Ba spiritas na ba gaulois ba ba mibali ya makasi ya yo okoka te. Basala biso boye. Ba ba ba, ba warrior ba plus bana basi ya kilelo. Ozo comprendre? Ah oui. Mais ba ba jo penda ba jo baza nde penda ba spiritas so ba kanelo ya na kenda osenga pardon. Mais moi mobali wana finga momeli diamba na poto. Aloba na ngai ngai yo soki yo tata na yo ayoki tata na yo okenda poto na biya mwana moninga mais nga papa na nga apesa nga opportunité ya oke poto epa na biso. La preuve aneke tango tokenda biso nyonso moto bayamba ye na famille eza kaka nga. Ah oui. Bamona ya na nga na tata mwasi na nga baye. Tolalakisaki nazala na bato na poto. Na poto azanga esika. Oyebi ke garçon alala na toilette publique na poto mpo azanga esika olala. Ndako banda alala bake ba menacer yango baye babuka yango ba biso babimisi ye babengana ye. Yo so mona na poto moto aye concert ya Belgique alati ketch eleki ye moke etoboki ketch ekatani. Alexis pe akovanda pe alobi pe na lobi na makambo ya poto pe alobi. Ye na poto atambola totanga ata mombaya. Yo kovanda pena oyo oloba obangaka ko osenga pardon epa nani na na epa ba na, na comment basket zongisela nga émission asenga pardon naloba likambo moko esala une année si lelo oyo ezali image ezali asenga pardon na Paris asenga ba spiritas pardon Ah oui. po ani bokosa oh yo Alexis okoloba pe yo pa ba spiritas ba fibisa eloko ya mbwa osenga pardon na Paris na nini ya basket émission ya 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 nani ya basket asenga pardon abi nasala likambo moko esali une année yango baza ko en vouloir nga naye kosenga bino soki eswaka makasi image eza. Ah oui. Image ezali. Voilà. Et on parle avec les images. On n'est pas là pour faire. Est-ce que si moi, quand t'as mandé osala nga mabe, est-ce que Fally moto ando tinda ba? Hein? Fally moto ando tinda ba? Tant ba bambanga libanga na moto na kweya tina na zanga na sika te, Fally moto ando tinda ba? Ese bagolo ata bamenasa nga Ferre moto atindaka bango. Yo otia kombo Heritier bakanga na ndako Heritier te. Bakangaka yo na parc. Kote ya ba ya, nani kote ya ndako ya, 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 ya nani ya, ya, ya de Brino Kabangu. Kabangu ku moto abeta bien bauti ofibisa moto obika ba ba ba, ba wesho batambola na bambwa minene na bakanga ye bafibisa eloko ya mbwa. Owanga nango nayebisaki bino so botie makambo likolo totia makambo na mesa totala so bomeki koloba tolo makambo lekai na Paris. Mutu lokola Jael show heritier pena afandisi wana repetition aloba no pe amona mwasi asalaka kindumba ya modèle oyo te eza mabe mobali apesi yo conseil nga nazala na ma campagne balali ye na wese ya heritier heritier ayoka mama na soni na niveau pena afandisi aloba te mwana mwasi azalaka na kindumba boye te Jael ta soni oyokisi nga serie ya retirada bino okanisa tobosanaka Yo Jael Shop no ko fana po bando critiquer Heritier. Eh? Soki Ken Mpiana atielaka famille ya, ya Jael na se po na wata. Eh? Yo pena Jael so omona na mboko po na Heritier bisenga senga bakenda kotondela Heritier na repetition leke tio yebi yango te. Eh, lelo mpe bakoma ofinga moto apesa bango mbisi na aseki ah, jésus aloba makambo solo on aura les ennemis les gens propres de nos familles mpo moto okwa gel so azofinga héritier fo ayoka soni aosukola basali na ndako ya karine mpo akutana kaka na wata alala na balcon 3 jours na ndako ya karine karine yoyebi karine comportement azala nango kuna ya lingwala mpo kaka akutana na goga apesa basero na banda oya na ye mpe te mpo kaka mona wata boye apesa wata mbote aomona wata lokola nzambe yo mpenza lesheki bolobela makambo ya artiste bomoni e kosila emonana na miso. Voilà Manike toko pima na muke toko pesa yo penza temps oloba LK Lionel Ekambo sans oublier Gloire Manabo Gloire Manabo vrai petit tonton béton petit béton petit béton Simoni Kamba oui petit béton le jeune millionnaire futur sénateur oui eh, toboyi ba sénateur oyo bakanga bango makambo ya viol tolingi kaka Simoni Kamba eh, abengi mopao vie na ye ekwata akomi vie na bango oyo mosusu alobi vie na nga kofi oyo mosusu abi vie na nga mbumu eyokaka soni etobokaka eleke tu pose question voilà Manike lelo tomoni eyeso grave tomonaki Alexis akomaki kokumisa Wata mais tomoni akomi koloba so mabe ya Wata ayi Wata aza eloko te pane aza eloko te aza niveau ne te Fally aza world aleki bango nyonso Fally aza ye nde akangi mokili ye nde musicien aleki ba musicien tout na kati ya Congo. Yaya moteur ya nani na aza sima camera. Joanta Dario. Joanta Dario bozongisela ngai image oyo akomaki plein zero. Auti o denigrer Fally ti. Ya munoko epola ya liboso. Auti ofinga Fally ti. Olobi merci le padre. Te tokanga bino kaka na nzela na bino. Owuti ofinga Fally na Facebook nayo certifie. Awa tanga akoma Fally te mais balobisaka ye te. Ba bloka ye, ba bengana ye. Aoloba na koloba ya moto akwe na velo, ba bengana bango. Ba bengana bango soni place akokende eza te. Abengaki nani Francis Dibala Francis Dibaya Dibaya asalela Wata promotion baboyi. Ok yango pasi pasi wana oui oui pasi wana si omona yo osala émission oyo nde naza boye na na prière ya nzela kona yo osala émission mpona ba ababenga abengaki asala promotion baboyi ah leketshou baoko kosala promotion ya F victime te F victime elali. Kolala niongo ya Fally bomona ke Fally. Yaya wapi ye na miniature? Tango azali na Ken Mpiana na Fally. Bomona mona Fally abanda ozanga na miniature. Evenement nionso toloba pembe na osolola pembe. Pona loba visa na nga moto akoningisa nga ozala te. So naye nazonga poto na keka na okende ma ba visa na otala bopesa ye nga na brakaye bino te. Na oya nango pe kaka na internet. Na obomba ngo na se mapeka te. Ningi ningi tokoya nde awa tokosambela yango kaka liboso ya camera nga abangaka te naloba verite natikala kofinga Fally te mais alali problème eza te asali world na asali plein na Brazza wapi image wana beti Brazza wapi image parler de ces concerts bo parler ba exploit ya Fally. Or que nga na Ken Mpiana tozali na eh, victime ata Fally alati lipapa oyo nde alati lipapa H ya Y moto ya yoji oyo bato baoloba mpo nga na Ken tant tosimba lipapa wana lipapa nde ekomi neti lipapa or boza na ba argument te mpo na kotombola artiste artiste alalaka te mm, alali mm. Mutu nyonso na mboka oyo soki Fally eh, azalaki ndenge nga na Ken Mpiana tozalaka Marcosis abimisi celebre so otuni moto na nzela bayebi yango te mais so nga na Ken Mpiana tozalaki na minute nzembo wana ya likolo po tonga tosangisa tata na mwana tobandi obeta oki asala emission ntina suka atangi celebre bosama mo ndeni bosala ngo ndeni bolobela artiste na bino totikelaki bino na bajael na banini bokotisi wata merci beaucoup bosalela biso promotion bien en mal on parle de nous eloko naye kaka ngai eloko naye kaka kopesa information bafan baspiritas ya poto bamelisa ye pipi ya mbwa eza ya solo. Voilà, bamelisa ye pipi ya mbwa eza ya solo. Lelo sikoyo wata asala disque ne babengi ye faux chanteur, jeune talent. Faux chanteur na ndenge nini? Nani eloko album oyo ebundi na formule 7 eza kaka mi ange mi demon nakosi? Voilà, loba. Botia na commentaire nakosi? Album oyo ebundi na formule 7 eza kaka mi ange mi demon. 2 ans ekosila te. Nini tozosala promotion bible e nini mi ange mpe ezaka wana bagombe na gombe oui oui mi ange eningana te mi ange mi demo ebundi 2 ans ebeta na bafe ya gta moto nyonso eyebi nzembo mi ange mi demo mm. Yaya yoka le baron yoka rocombox ya kuna eza te ballon na loketo toningisa na mbetu te kuna ezali mpasi ya bolingo esilaka kaka na bolingo te nga abwaki bwakela te naoloba kaka ndenge ezalaka nga te ezembe kuna mpe balobeli kaka bolingo balobi mpasi ya bolingo esilaka na bolingo toza na besoin ya banzembo ya insanité te on a besoin d'éduquer. Lelo obengi banzembo ya Fally te, ba Fally Na bengi banzembo ya Fally eza insanité te nga azo loba nazo répondre Alexis Wetchi. Alexis Wetchi so aza na posa leader afingama ofingama bien ya propre pena na oniata pro. Oza na eloko ya koloba te ozalaka toujours bouche bee. Nga mm. eh Sophie so a continuer na oniata ya grave. Ayi wata ya mukie alobaki yango. Abayi wata ya mukie. Mm. Wata ya mukie. Wata ya nabika mi ange mi demo combattre former 7 tina suka. Leader wana mukie wana. Eh akotaka na nini? Leader wana mukie wana aza premier leader akabela ba danseuse ba voiture. Goga. Premier leader akenda kobeta sala munene asinya ba combattant Goga. Oyo batumba ba nini batumba ba voiture en plein Paris. Ebanda pa avant Fally abeta Bercy. Boyeba yango ebanda Goga mutu abanda yango. Premier leader album na ye ya liboso amema ba musiciens na poto Wata. Wana amema ba musiciens na poto na album ya Trois Chemins te. Amemi ba musiciens na poto tango dejà album ebandi te makambo esalami ebele. Asali ya ba année ebele. Musicien na album na ye ya liboso amema ba musiciens na poto c'est Goga. Leader wana moke wana akenda kobeta concert ya munene asigna ba combattants Goga. Première. Mais pourquoi bosala bato batala biso surtout bino bobenga bokumisa Fally boloba Fally aza nzambe Fally aleki ba te Fally akoza nzambe pa na okomi koloba mabe na ye Fally aza nzambe pa na nga te Fally c'est un musicien baloba te keno likola Fally likola Fally eza kaka nzambe na sa Fally ba musicien baza ebele bayemba bien Goga mélancolique abeti fo eh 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 abeti fo eh abeti fo Deborah osimbi koto yo na ba point faible na ba point faible eh. Deborah sisi nga ba shida ye moko lo eyinde eh, eyinde na oyembela bino banzembo boyebi ndenge nasalaka nasala kuna mati album moko na nzembo mona mati album Deborah simbi koto yo na bois fin faible na se retrouver eyinde eyinde Deborah Nalakisa Deborah, Deborah talama. Yaya, nzembo yaya, ba nzembo ezali na yesi bino naosenga bino kaka litoyi. Chemin de la gloire. Naye kosenga bino litoyi na bandi. Prière esila esila na semaine oyo. Naye kosenga bino litoyi. Ok ba ba sepela na nyonso basala pour. Esi. Ay ma poto. Ay ma poto. Nakenda boloko. Mais oyo laza ingratitude tozo zwa mamba. Na me bapesa nga ka oyo na mérité. Oyo nga nasalela Fally journaliste moko te asaleli. Nakenda boloko deux fois ya ba bureau de kolanda ata ba 100 fois basopelanga mayi ya moto ozo comprendre batianga mbeli natikala ko denigrer mokolo moko te mais oyo azomibenga chef de guerre auti o denigrer kala te yaya tia image Ebebela biso ebongela biso. Fally abimisi nzembo naye ya liboso tokos 1 batu nionso babia oyemba français mabe na bandi koyemba esengo ezali ye na matisi album abimisi album na bandi koyemba humanisme album emati j'ai eu ce que j'ai merite ingratitude en quoi eza ngai ngai na ba Alexis wetshi afandi kabwa ye afingi leader moko tangu baza ko encourager Alexis afingaka wata yango pe afingai Fally Tango aofinga leader Fally pas leader quand tu permets que tango nani abandaki kofinga ba insanite bayebaki te ke 6 à 3 arena mais babi arena arena na ye bayebi yango te ba concert bayebi yango te na alobaki yango Alexis Wetshi parce que amesana ofinga ba leader Alexis Wetshi aloba Koffi alala mabata mabata ebima ba makila na masoko tango bo permettre yango to toucher bino Oye po comprendre que mbata esala moto atinda mbata abeta mbata esala yango babani mwana moke so bebe so aswi yo na libele zwa loboko swa ye aswa susu te po abike koswa eswaka so asimbi goka na osimba leader na bango on permettre yango te si tu touches goka je touche pas direct avec beaucoup de respect que j'ai pour Fally Ipupa soki bomeki na goga na touche ye ya makasi Bureau eningana. Eh victime eningana. Na pin omoni nde naza boye omoni nde nayeli nauti mpe na plepe naye ko prévenir bino toza na album na biso na terrain chemin de la gloire mi ange mi demo bokoka olongola yango te famille sete ekoka olongola yango te si tu touches goga je touche votre leader Ayeba nde eswaka. Naoloba ngo bouche ouverte. Manike, parmi bato ba commenter abiki eza bino nde boyeli Fally bosoto ngai na ba te insulte na bino. Ngai te Abeti bango ba- abeti na poto lokola yaya aza te. bayeli Hmm? Fally malchance bato ya malchance Poisse. bango wana batikali basili oyo babali tambo hein? Wede kende wapi? Nayebi te oyo wana kuta azolinga bima batya ye ka amela pipi ya mbwa. Oh. Oh, ya otanga kuma ba idor bokwala bibembe ekufa. Idor kinda. Bakunda. Alala. Ya so moni nga na media te seke na ba prière. Naza na sala na sala ve ya prière wana. Pe bani funa bato ni même ken pe na biki avril même na film bwana mona sala. Mais lelo bato moni ba mission ba kinjora ba senga ba janvier ya bi ata bosangani ebele bokoka Fally te eh, baza na mabino na maboko boye asali koloba kinzo asali koloba nde Héritier alobaka oseka ye abi Héritier ndima dake Fally aza leader oloba ata alobi bongo eza eloko te na alobi bongo kisi njora na janvier vie mwa mbala mbala wana nandimisa alobaki areglaka me mbala oyo aoloba likambo mosusu. Ah est ce que ndjora pena ako vanda pe alobi? Ndjora afinga Fally bololo ti soni esala bango mutu atelemi pena alobi nasepeli ndenge boye feti ndenge tosepeli na bino mais bokende soutenir pe bato mosusu naso na besoin na bino te yaya babengani bino e eh, soni ye auti ofuta biye ye moko alandi na Brazza akangi foto so olandi musicien na place il faut mata podium neti na mboka lokola Brazza il faut na mata podium mpo eza mboka na biso. Mais abwaka ye bango na janvier. Hein? Abwaka ye bango na janvier. Ah yaya lancement nga mpe babwaka nga na Belgique ti lobi biloko na bango eza na ba agence bapesa bango ba 5000 dollars balaka ye ya so bameki na frappe très fort soki bameki bana makambo nyonso eleka na poto baloba bango tout tout. Mais poto bazokipa na bino bande ebandeli ti suka na oloba yango poto bobetela to botyela bato makelele na oloba loka bobengaka nga na telefone to okangiso na ondima nakangama chemin de la gloire. Mpo boye na chemin de la gloire tomoni ye moko aya defendre Heritier Watanabe yo dejà osala yango ya kodefendaka ye ezobanisa bino te dejà babi kuna Fifi alingi azala ye moko alingi Fifi akozala analyste te Fifi ayambaka bato Fifi baoyambe mokolo nini Fifi akofanda mpenza bo basine mpe guerre ya internet Fifi ya moto ya TV ayambaka bato Fifi ya analyste te eza Fifi loba na nga orchestre nini to musicien nini Fifi asasala promotion ebima Ah, Fifi moto akoka obimisa kutu petit Fally te babimisa ye na bato mosusu me banda olala na ndako ti yorobo aye kozwa ye abimisi ye tina nde ake poto soki akoka obimisa petit Fally te akosa promotion chemin de asala makambo ya TV makambo ezala na baguerre na bakokangama mpo kokangama elingi ebanda eh, parquet elingi ebanda tu touche à wata je te touche je vous poignarde ancêtre bino bajete naloba na basecret okuna elongo ntango bokendaka mm. kopesa bon anniversaire bino moko mm. nga nakendaka na hotel wana nga moko lobi na namoni elikanga Heure amoni ye Fally lelo. Donc na prevenir bino. Après lobi okende yo moko. Eh nakenda nga moko. Okosi manike. Eh, Bongo video to mona te photo. Yaya nakenda nga moko. Bokutana. Tokutana te. Bayebi pourquoi baboya oyamba. Alors faites attention. Je respecte Fally je respecte Fally na niveau mo ezalaka te. Mais so bolingi na minimiser ye mpo na bino ensemble. Il faut a arreter bino. Soki ba arreter bino te na bureau wana tosambwa na nga na kati. Mava bino pe Fally azalaki mais makambo Fally nde bino miniature azoyoka na su te. Bazondima pourquoi? Tango bo comprendre que Jael abebisa ye succès ya makambo ya arena. Bobandi lisusu kotika mofibi koka ya mbwa Abanda su koloba yaya yo kende na kolongola na osola mbwa ozala na na monoko kende na kosala examen na osali te monde libumu ekoma ovimba monde libumu ekoma ovimba masolo nyonso bobeta mpo na voyage na bandal baza ko enregistre bino naza na ba nini na nde botonga botonga oloba nini oh. nayebi soki basimba goga aloba su kombo ya goga Vehicule yo oyebi kozala moto a vehicule asombi voiture na kimukolo obeta masolo ya voiture na town. A vehicule aza moto obanga ata tambola pe makolo. Ata nga atambola makolo po nasomba voiture na kabela mwana. Mm. Ana eloko bosala ye te. Basala ye eloko. Basala eloko na osambwisa ye na olakisa place alalaka. Na olakisa ndako na bango na olakisa place auta. Na oloba ndenge akendela poto. Mbongo ngango osilisa yango te oyebi. Oyebi osilisa yango te. Biloko olakaka oyaki na yango te. Alors na oya na ye na awa na oya na ye ka awa na na prevenir bon nde nabimi na prière na prevenir nabaki oyo akomeka kosimba chemin de la gloire na osala yango ofele apenge lo te goga alobaki ani na posa ba youtubeur alobaki yango te nga alobaki nini na osala yango o ofele Sikoyo à quoi bon lelo ekomi makelele po tomonaki deux ou trois fois ah alobelaki makambo ya héritier malgré ata baboyaki ye asala promotion pourquoi koluka kofinga wana sikoyo afinga héritier mapeka solo afinga héritier mapeka solo asengi asala baboye nde baza na batelengani hmm. neti njo orchestre na ezwi na moko nani ata karmapa ozwa ye te mpo kepa karmapa amemana ye bato na poto te Ata wazekwa alinga ndjora te. Ndjora nani akozwa ye? Bango ba ba produit fini. Bakunda makala. Ba ba produit fini. Tango na loba ke non so na ozotia ozotia lofundu ngam na simba chaîne so na longo chaîne elali te. Alali. Oye Shadrach akanga. Oye Kerit Chimpi. Tozoyekola ba nzembo hein en tout cas naosenga bino on ne veut pas des injures parce que notre album Fatshi ayoka yango hein donc album wana eza album moko éducatif eza album mm. ya ba insanité te l'album du siècle chemin de la gloire nzela ya ngolu mm. To discuter na ba exploits ba leader bao sala so boye na ba injures je vais toucher. La tête nabali na kokata nioka mbala oyo na mutu okatela mokili nakozala sans tabou, nakozala sans pudeur, nakozala, je vais avoir aucune tenue mpo nasimba leader. Alors mpo na protéger sikoyo bozodiembela, babengani bino, bofingi déjà, bolobaki nafingaki, nafingaki te. Mais mbala so boza na mposa nafinga, njoka alobaka na wata, yo oloba na wata, na ofinga motu, na okata nyoka na motu, oyokema te. Wana regrette kolonga na ex victime. Ebonga bana osala kuna oye contrat, nga asala kuna te, nga naokomisa ofele. Mais nayo comprendre que non, eza na bato oyo biso ofinga, mais tofinga na niveau te. Keno nga naya naloba keno leader oyo aza mapeka solo, père des enfants, na osala mwana wana nayina ye kaka banda jour wana nalobisaki te. Na suka nango abi nga nayibi sandwich, yo yebisa wana ezali sandwich te, todolia ngam na ndolia gâteau chocolat, ezalaki croissant au chocolat. Sandwich ezali eloko batie boudin nini nde le sandwich, c'est ça. Wana ezalaki croissant au chocolat, parce qu'il y a les croissants avec les jambons, les croissants beurre. Ezalaki ta deya obenga croissant au chocolat, jambon sandwich. Donc motu eza ya obeba, continue sala eso émission ifisi wa okoka makambo te. Voilà, merci Manike. Toyoki mwa moke moke koswalika nango. Pourquoi départ na bino esali mwa vide kuna? Effectivement, bato tu baoleka balobaka soki air Manike bazalaki na Ken Piana, ezalaki boye te. Fali azoyokana so te, Fali asali baémission ebele mais azoyokana te, bamako ebele ebele esala mpenza bien te. Nia ora. Ba Manike. Nia. Nia basania. Basania poni eza te. Okanisi mpona oporte, mpona oporte komba Fali, olobelaki mpo akendaka liboso. Okanisi il faut ozala na eloko yango ti ozala na eloko yango. Chemin de la gloire, le baron, banzembo lokwa ba le baron, banzembo lokwa ba Rocombox, banzembo lokwa banani babengaka nini, batitre, banzembo eza ebele. Nzambe na nga, ozo comprendre, na koapprendre bino koyemba yango, na koyokisa bino esa bien, ocomprendre. Alors Simon Kamba boss. Bayesi bavoirio tout oya kosimba héritier po Ya so osimba héritier na okata nyoka na motu, asi nalobaki yango. Bonzima Marco somona ngo ndenge. Ba Marco na omoni neti na Marco eloko nzembo Marco sisi eyokani te, parce que bato ya poise déjà babendi papa. Soki lelo Prince balobelaki mingi, parce que Manike na succès makasi, yango komba Prince elongwaka te na réseau, ozo comprendre yaya. Likolo. Na bango moko mpena bazomona te ke non, orchestre elali. Baosala effort, biso osala mosala na sans effort. Sans effort tolobela Fali, sans effort succès. Sans effort. Mais lelo baosala baeffort ebele, ezokende en vain. Loba na ngai na ndenge mabe te, Fali aoyoka na wana. Mais c'est quoi? Fali auti obeta na Brésil, popa keya te, succès te, moto alobela. Bongo likambo ya Bordeaux, bayebi basoi déjà babillet ezotekama te. Yaya, bango bayebi baa na chance bateka. Yo osaka na kilo, moto mosusu omona no epa pamba, mais ta mosusu ye moto atambusaka makambo wana. Le 27 toza na stade de Martyr, tokoyoka le pasteur Mike Kalambayi. Voilà Manike, toza na biso, tokende na deuxième sujet na biso. Lelo tomoni Peniel aye susu asali sortie médiatique, bandi otake so Mike, atangi baliste bato oyo Mike abima na bango, badebora Lukanga, atangi bakombo na baautorité ya mboka, basere Marie. Aye Mike aza ndumba, abomela vie na ye, azwaka ye, ye moto adéviergeaka ye, azwaka ye na age ya 16 ans, aviolaka ye. Pourquoi makambo da tolekisa yango esu na moment oyo kamba Peniel? Ye so mobali abandi kaka kosala activité na manifestation moko na bima ya na nde na ye, tolanda te moto ebebi. Omoi mosusu azovivre na regret, na culpabilité. Ese mama ikamba etali ye, ayebaka makambo wana nyonso, pourquoi abalaka ye en retard? Nyonso aloba wana eza en retard. Atika abeta baconcert na sala vie na ye. Nga kusu oyeme nalia nsima bana, mobali na olianga na nsima bana. Ye eloko esalaki fièvre mondo, arata mobali, zuwa. Auti kosenga pardon, asengi baparent baka ye mosu, ye moto ebebi nango. Tolanda moto, moto ebebi, tolanda bato baa normal. Je salue maman Yvette Angusi, maman ya bana. Voilà, merci. Voilà, merci. Tozotala mpe ngonga, tokozwa su temps ya ko Tosola na biso ba prière esina, tosola na biso, tozala wana, tosola na biso. Nasi nalobi so bosimbi nga na okata nyoka na motu. Na okati na mokila te. En tout cas, ba mélomane de la bonne musique. Hein? Ba mélomane ya rumba oyo babina na indépendance na table ronde liboso ya mindele. Oyoka chemin de la gloire. Voilà, merci Manike, merci na abonné na biso tout. Merci surtout balingaka Congo Liziba TV. Depuis que tozwa yo ngonga pe wana temps ya ofinga te, mais so bofingi na ofinga te, mais na okataka nyoka na motu. Po makambo esila. On a plus le temps ça. Oza baya lisusu ya olobela bango. Hein? Oza oh meko ya yo. Oyo aye na ye. Babanga na bina okata nyoka na mutu. So osali blague na osimba leader na po akoma leader na bango. Aotanga Ken mpe na kobenga moto alikuwa Alexis Mich. Ken mpe na linga bango te. Okosa Ken mpe na bengi nga. Ken mpe na obenga wapi? Ken mpe na linga kote. Bakanga ye bafibisa eloko ya mbwa na parc. Ya lokuta te eza ya solo. Oke otanga komba watu bakoti nga bakoti na ndako ya watu. Yebi ndako ya watu na poto. Amema bino ku poto yebi ndako moto amema na poto toyeba ndako ya watu. Yaya so bomeki boye ba matière eza. Voilà, merci Manika bi matière eza to balingi mwa miso mwa retard courrier kende zonga tokozala bien tosola ngo susu Voilà, avant po ezala tosola kitoko. Merci bato botali biso Kennedy Likansa bato balingaka yo mwa En mbote. tout cas, Simon Kamba, Goretti Luvuezo, ma maman Château Rouge, Yann Marie Bonga, Yann Anga Lili Makaya, Léa Elenge Motema ya Ngobila Kipula, Levi Pai ya bana Bondal, Hans Babia, biso ba mbote ebele, kala te sibesi na mwana nga bunda kaka, mwa ba 200 na ozwaka mwa ba 100 bunda, nzembo ebima nango. Jonathan Kadima mwana mama Crispo Lukwadi Saiwa, on est ensemble. Ok, merci. Bye bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.